Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, libanga Gologota, bois rouge, keba nyoka akoswa yo. Ndumba azwi permis, papa lopanga bele liboma okoka. Keba nyoka. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali na cinq continent nyonso. Grâce ya Jésus de Nazareth ezala na bino, mwinda mwa Yesu Kristu etambwisa bino na mabota na bino, amen. Bandeko, naye tosololaka likambo ya ndeko na biso pasteur Marcelo na mwasi na ye, parce que conclusion yango wana. Bandeko, eloko nakutani nango, yaya, nasali remarque, eza ka plupart oyo ngai nasali remarque ya mingi, basa bapasteur balauki na kokata nzoto. Mwana mwasi wana, oyebi ke bandeko, banda tokutana mwana mwasi wana, nga kuna nayebi ye lisusu te. Vrai chéri yaya, vrai chéri, so nazo nga so nakumisi so na dute nga bia nga namonaki na ngai na ndenge na yaya. Tokutani na ye na Châtelet, ti ndenge azoexpliquer nga, azoyema nga, azopesa nga babizi, noka bana, noka bakenda no ya nsima. Nayebi mwana mwasi wana te, bolimbisa nga so akolanda nga ya, nayebi ye lisusu te. Ya nga nazoyebaka, ah, ngabi mama oyo azoyamba nga boye ebele bo, mama ngo akolaki, nayebi nde na kitsa aye nakoma bo mama mokolo bokoyamba nga ebele bo, likambo yango moto nini, moto baswafi nakomi na makanisi minga ayamba nga lala na nga oyo bakabeli ngai ye na nani yango, bakabeli ngai naki mokolo boye, eloko kokabela boye eza ta na nini, na elengi te boye, oyo epopaki te, eloko malongi eza te awa. Yeah, natala boye, obi ti akei, nayebi ye te. Nzoka kata nzoto yaya. Bana mama, miso ezosimba, miso ezosimba te yaya. Ndenge akomi ondenge bamama na biso so batelemisa, bakokanisa miso yaya na mama na biso. Ye akomi putu na bilamba nga alati, okasa bazebula mwa barobe bando kobenga la bionda oyo ya betage. Nazotala ngo wana, obike nazotala ye boye na bilamba ngo mpe ezalaki lokola ngelingeli, lokola ndeko na biso oyo defete na biso Mimi Leya, vie na biso banda kolinga mingi Mimi mama ye wana ngelingeli ka neti sere na biso nani Tiala mwana, defete Tiala mwana, ndenge bakolinga bangelingeli ya kopasola bo. Nazotale kaka, mais yo moto oyebi ya eloko akatiseli nzo te, siko nazoyeba te. Na ndenge mabe nango ondenge bana mwana deke oyo eza soki ngai na biso bino naoki na ke bachair de ya naoki ye na kele. Mais yo moto oyebi liloba Nzambe, yo na mobali na okokata sikoyo eloko nini yango ya nzoto vrai yaya. Nalobi na bana mama, namoni yango ekomi ya na monde. Basa pasteur na bapasteur, boéduquer basi na bino bien. Non, bakomi bazongi mokili makasi. Bana mama, so pasteur oyinanga mama, basi na bino bazongi na mokili makasi. Mais bino bozoteya makambo mosusu, bozoteya bango ndenge nini? Bozoteya basi na bino yango ndenge nini? Yaya na biso koko moko kaka boye koma na barobe bango kaka bongo benga ngabi yokomi boye na mote. Ntango nakei, navandi, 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 oh. Siko moto oyo bazalaki na ye wana oyo azongisi mabi, oh. Kasongolo paka akomi boye, noko Simuku, tomoni ye malamu, auti obima na hôpital, abelaka de janvier à décembre boye. Ngabi o seki mpo vivre ndenge wana, il faut bavitamine na bato eza lokola ozozwa batraitement, il faut kendaka basoins, batalaka sucre ezali est-ce nini, vitamine eza boye, ya eza mpe likambo. Ngabi siko bino ntango moto azokende abi yaya, biso toye koyeba kaka abelaka, pasteur alingaka te tokɔta na ndako na ye ya ali tokendele. Mabe, mabe eza makasi mingi, yaya. Mama, vaa na yo, zala na nzoto no kolinga te. Nzoto mobima ezala kaka artificiel, yaya. Akatisa nio nga bitie na Dubai, babia noko bakei na yo. Lala lulala, toleloso na ndonge yango wana. Ndumba azwi permis, tata lupanga abeli liboma yango wana. Bana mama, natali mwana mwasi mama rido ya ndako kutu mwa kilo aza. Soki bamopepo ya makasi oyo ezalaka ya tokende kozwa ye ti ya mosusu na garde, non, apumbwe, akomi ka lokola nini ko ndeke akei. Ngabi mwana mwasi akomi ye na masongo, excusez, masongo ese lokola mbata mbundu to bakobina elise, esali kaka bokasa kodia. Ngabi longo na kokatakata banzoto so balobi boye, balingaka bino te. Modongi ko makasi boye nde, yaya. Omoni eloko kolanda mpo na mouvement moninga te. Soki omoni kaka eloko eza eloko, yaya, eloko mobima faut osala, faut signer, eza mabe. Bana mama, eloko ezolakisa mwana mwasi wana aza kaka mwasi, nazomona pe te. Nayebi te soki akomaki, achangeaki, bakati na badubai na nzilu nzanza na ya aza koyebana koko nini wana. Mwasa pasteur ya awa nabokotanga papa ngo, mais ndeko na nga mpe osungi mwasi no te. Nayebi te soki mpe eza mode mpe bapaster tozoyeba na biso te. Ye mosu mwa mpe pasteur bato ayebi nete ainsiste, tika ye, alingi kaka azonga na mama. Babi mpe aza moto akopolo kopo ngabia. Naloba bomona nga mabe, baza bapaster bakoma moto moto kasambisa moto moko babi kuta nga bamela mpe pa mbutano babi epa aconga mpe nga bimoni epa Michel mpe suna Valentin hein, amelaka kuna akota ya basa bapase mingi, tokoma okutana bango na baplace ebele. Nga nakanga combien? So na bino atangi na bino, mboka ekufa ti. Nakanga combien basa bapaster? Nakanga bango, moto abetela nga lisolo te ya nakanga bango boye. Bapeti na nga, bapeti na nga sikoyo basi na bango, nakanga bango combien? Mwasi pasteur akomeka kozongisela ngingo na kozongisela ye mingi, mpe baza mpe basala minene awa na Poto awa. Bana mama, nazongeli trois fois basa bapasteur komenga na kanga basa bapasteur na bango batondaka te. Misu mpe bakata banzo yaya nga oh, noka bakenda bombanga azolela. Nazokosa bino te, yaya, nabomba likambo wana mingi ya lelo nabimisa. Yaya, nakanga basi ya bapasi. Omoni mwasi ya pasteur oyo baza ebele awa, yaya, nayebi bango bien, nakanga bango. Misu baza basi ya bakamaradi na nga, bandana mpe ayaka lisusu te. Mbongo ya nini? Église ezokweya na maboko na biso, contrôle tozolia yango. Soki bakosi mingi baza wana, so nakosi, conscience na bango ezala calme te. Yo ozokanisa mwasi wana ozomona fidèle, keba ya na kanga ebele misu bauta bamboka nini bo oh! Ekamaka pasteur one oh, yeyo eh! Mosusu aye bakenda na ye ti nini tiki kuna kokata nzoto. Nabokotanga soki kaka na bando oloba, bakocomprendre nakata yango ebele. Tala pasteur, oyokanisi mwasi wana ozalaki ne mosantu, nzoka papa koboma no nzoto te. Basi na bino na mwana kwa balekelaka bino, parce que masolo mosusu balobaka ya balingaka bino vraiment hein? Surtout soki aza moto achacho mosusu abombama, bakóma na bato bapeti na bango libanda, basheraka batakati. Toyebi ebele, yaya, boyina yanga pamba, parce que mokonga na kofungula boye baeglise mosusu basi na bango banoya so na kati te ya nga na toso basa totika na biso mbadi na mema ngabo pamba ekoma onoka bakeina alinga koloba mingi ya tomona ebele na moma oyo ya lelo. Yaya, batela tai na yo, batela makambo na yo. Oyoka mpe soki biso maki nga na omona boye te, faut nakita lisusu. Mais omona mwasi kitoko, yaya, namona nga sikoyo na bakokipe na ngai te eh? Nga bia mosusu o ali, yaya, plupart ya basi oyo ya bapasteur mingi wana nayebi. Bazaka nani, bazaka nani, artificiel ebele ya mosuku. Pasteur ayebi te, baza baartificiel. Nakosola mpe bilamba asali yaya, asali ne mpe makambo mobali ya mosu ayebi te. Bapeti na bango kaka ya baeglise wana, bato mingi babomba masolo. Akata mpe nzoto ko yaya, mwana mwasi ana akata nzoto, peti wana akata nzoto ti lelo pasteur mpe ayeba te. Kopo wana ezaka biso moko boye. Ngabi mwana mama ok, abi yaya napekisi ye mwasi, abi kutu mobali ayebi te. Oyo tokende na nini, ana besoin, asomi na biloko lokola ke ayaki nzoka bakati ye Dubai na bavengame na banzilu nzanza. Abi o noko bakei na yo bakata ngabi ekoma okatama. Pasteur, soki mwasi omonika mwasi ya pasteur akendaka mingi Turquie, keba na ye. O Tunisie, Tunisie nani eza na puissance te kaka nini mboka oyo ni Turquie ya bopianga réseau nani esili te. Misusu misusu basasazana na bahôpital bamalade, abimaka suti akomaka oyo ayaka so église de santé ya bien te. Eninga eninga netaka alingaka kata Dubai, barate ye lala lulala tekele bumba tole loso na ndonge yango wana keba nioka akoswa biso. Mabesi ekotaki nango, oloba omata okita, mabesi ekotaki. Bala mama, eteya biso, zala kaka ndenge ozali, kolongola te, kobakisa te. Ya okoki kokata no mpe ya mosusu mpe balingi na bango mpe sute ndenge ozalaki na okuta mosusu obanda koatire ba ntango kaka okomi bongo, okomi mama eloko mebuja, ozomona nzoto mbaka etelema lokola nani, monima ya nini ya Lumumba, monima ya nini, ekeko ya fikini wana ebetela bambula, tokuta yango, totiki yango, yango wana, eh? Eloko moko soki omoniki eloko, papa to mama, soki omoniki eloko moko bozobina tena mosala ebuzaka te, keba, eh? Mantsanga atelema komona tokoma be yango mantsanga ebuzaka te, eh. Otalika bo, eh, mantsanga oh, boyebi nzembo mantsanga yango abuzaka te, atelema kaka kobenga ote uti okata nzoto te, eh, mantsanga ye wana. Akoma mantsanga, eh, akoma moto bikatakata, eh? Kobenga ete akati nzoto te, bokoya koswa bengeka mantsanga. Ye wana, eh. Obenga matsanga, eh, parce que matsanga ko, eh, soko obenge matsanga na moto atimba ayeba kombo ngai na biso biloko babengaka bango, bakobenga mpana biso kode wana. Ngai nabeti bato mingi bango baningani mantsanga. Soki ka moto babenge mantsanga na baikiri mokati nzoto, kokanisa te mde banda lelo bozwa yango na temps otalika, eh, keba mantsanga azoya bikatakata mantsanga. Ye wana mantsanga alingi asisa nzoto nyonso, akata na misusu, akata na bambanga, akata na misusu, kutu balingi babanda otiala biloko mosusu na kati ya miso. Ngabi u babinoka bakenda yo kaka biso yo mpe, ah. Ekomi ebele basa mabala mpe batomboki na kokata nzoto, complexe d'infériorité. Mosusu amonani mbanda te, me asutuki kaka kata. Keba na bato, keba na plan na nsima etonda boye, eh, mingi eza ya normalité. Bana mama wakoyina ngai, soki omoni kaka etonda na nsima mingi, keba, mantsanga ye wana, mantsanga rararura. Liki songo mboma nazozala baprime d'activité. Eh. Natalika ngabi, eh. Keba nioka akoswa yo. Natali mpe namoni, eh, arrivé ya batili nga video yango, eh, natali mwa ndambo parce que je n'avais pas le temps ya kotala mi namoni délégation ya Fally Ipupa. Ah, c'est bien, tomoni, eh? Namoni délégation ya Fally Ipupa. E, wana mpona concert ya Bordeaux na nini, eh? Eh, boya vraiment borenforcer, bosala mwa pub, esala mpe bien, tosepela, eza quand même un plus mpona na communauté na biso, eh? Borenforcer vraiment makasi parce que eza vraiment, eh? Eza ya kokita yaya. Nalingaka bino mingi. Ngai naza mpo na bino nyonso. Soki tozwi remarque, bosilika te, parce que bino bawario so balobi te kosilika na soki bozokitisa masolo. Botika tolobaka oyo tozomona. Surtout nga so nalobi seke eloko mabe ezali. Boyinaka nga te, nalingaka Fally te. Bino bokolingisa nga Fally koleka nga te. Nazongelaka wana parce que soki nalobi boye, toyebi ntina, nayebi ntina. Borenforce mpo parce que marketing eza te. Yaya moto so abina bino marketing eza kosi, marketing eza te. Piero Itela, yango oyoki réponse na nga. Nalobi te oni Piero Itela, nazongeli deux fois, Piero Itela trois fois. Marketing bokende, ekende, eza ma na se, borenforce bato bato akoloba, baloba bato. Sikoyo koloba na bino eza sikoyo ezala na impact, ezala na koloba te te. Mosala nde liboso. Ngai nasepeli ndenge boye, nasepeli na bamusicien. Namoni bato misusu abona ngai kotangatanga bakombo na bango awa, namoni bango, nasepeli. Kosepela ngai eza sikoyo ndeni tosala mosala, tolongola distraction, organisation, toleka. Fally Ipupa, napesi mokakoso yango. Naza likambo na yo te, naza likambo na bino te. Ngai nakosepela nayoka, ngai nazosepela namona Bordeaux na Lyon. Mabele mame yango wana, batekaka mabele na loyenge te. Okofandisa bato wapi? Verbe na nga mikolo yango, batekaka mabele te. Okofandisa bato wapi? Koteka na loyenge te. Okofandisa biso wapi? Mboka mobimba. Batekaka mabele te. Slogan ya sikoyo, eh? Batekaka mabele te. Na bango yango wana nde nazoyebisa bino. Namoni façon ya nani ya Fally Ipupa, yango wana na remercie vraiment. Etikali siko Fabricas Métier Noir. Nazosante mpe na comprendre te bino nyonso ndenge boza malili malili bo, parce que bientôt août, nayebi te bino bozokisa août yango eza soki na 2026 te, eza nango kaka bapongi soki combien. Fabricas, mata, solola, solola, loba, ningana, ningana, mwana mama, eh? Ningana, ningana ya, eza bato biso bakoloba yango te. Ngai nazobisa bino parce que je sens rien, nazosentir te. Bino nde sikoyo bokoloba, biso tozokende tomona. Nga soka point de départ ebandi, nga mpe nakei, naza ya bino nyonso. O te nazaka o mpe nazaka kota bato te, naza ya bino nyonso. Ndenge basala motema nde basala elongi. Mwana malamu, ata moto ya bino Fally Ipupa, nayebi nga bien. Mwana malamu, naza ma mwana malamu, eh? So ozwinga mabe, siko wana misala esimbi na nga te, eh? Yango bokoma koyinayina nga. So olingi oyina nga, ifo oyeba kozo oyineni nga. Nalobaka na nga kaka baoyo nyonso batafali nyonso mingi boyebi, toyebani yebani wana. Naza na nga motu na moto ya bato, tonton gentil. Nayebi nde basilikaka te. So omoni ngai nasiliki mabe, so nasiliki nayebaka pete. So naseki fo naloba mpo na alibere na mwana malamu makasi. So nalobi boye, tozoloba mpona eloko ekende liboso ya mosusu te, tolinga te. Namoni mpe etombe mpe moko anniversaire na ngai ya nini, fête ya Héritier Wata Sosolembe. Nakozwa cadeau na nga mokolo wana, kopesa nga kuta explication te. Ondingo oyeba ke moko anniversaire na biso yanga nde wana. Yo bongo na nga Sosolembe, nakozela cadeau na nga. Nazokomela ku déjà kuna na nini nyonso, nakomela na WhatsApp, nazotikela mpe na message. Yo ozali ka moko anniversaire mobalo ya malamu te. Se nga na kofêter kuna, eza kutu likambo nini te. Nakotisi demande na nga, Héritier Wata Sosolemi, nazongeli trois fois. Jour ozobeta jour anniversaire na nga, komema nga likolo te, naozela enveloppe na nga. Wana mana kolia kitoko, ondika yebaki mwa mobali nga obiki ntango na tena bien noka bakende omoni eloko te. Nga bien anniversaire akobetaka mokolo. Ah, yaya va na yo, tokoloba parce que nayebi déjà enveloppe anniversaire na nga eza. Naozela bacadeau bino nyonso bopesa ngai. Mbala liboso nazwaki te, naboyaki koloba. Bino nyonso nakoloba na bino, bokotinda nga bacadeau. Oyo akoboya ya mosusu mpe baboyi nete, ya mosusu mpe contre temps koforce te. Ya mosusu akopesa kaka, mais nakoti déjà septembre. Septembre, il faut namona bacadeau nanga. Bato nyonso nakotia maliste, nazotanga kombo kombo kombo, eh? Nazwa bacadeau anniversaire, biloko eteke tonde ebele, bopesaka nga baenveloppe. Nga mpe moyibi mo te, nasengi basengaka ebongo nakoti dema, nakozwaka baenveloppe. Keba nioka. Akoswa biso na sansi wana. Odette Nzongo Yanda, yo kutu te wana nayebi yango, yo kutu otindaka no avant décembre, de septembre so otindeli nga. Merci déjà, hein? Nzambe apambola yo. Na sens wana, bandeko, ekosala fierté ya mboka. Nayoki mpe pa ya ndeko na biso Marcelo kuna, bandeko so balinga bakende bazwa soki biloko, soki mpe nini. Na moment oyo tokoki kolobela ndeko Marcelo te. Yaya, eza likambo moko, yaya, toyebi problème te. Tokopesa mobali ya bato faute te, tokopesa mpe ndeko na biso Blanche asakei na ye. Biso sikoyo tosambelaka mpo na ndeko na biso Marcelo, bana babokwama bien. Bana mpe bana si bamesanaki na mama, omoni sikoyo bamoni mwe na kati ya ndako. Yaya, ezalaka eya pasi mingi, yaya, kokufela mwana na mama na mwasi to na papa ya mawana esilaka lelo te. Na baazo mpe sikoyo tokomi nango, mwasi nini okozwa alinga bana no koleka mama na bango? Oyebi te, wana yaka mabongisa Nzambe. Nayebi na ngai te, yayaya, mwasi nini ya botika Marcelo azwi kute ya aza na kute, yaya, kokufela sikoyo mwasi, bana nde baza na mama, bapeso na basi na kati, moninga mwasi ekokotele na nde bazotala sikoyo ndenge bazalaki na mama na bango. Est-ce yo kocopier mama na bango to oyeni? Yaya, photocopie eza original te. Soki botomela mama moko ya malamu ya bokumisa Nzambe, ngai na kosenga Marcelo mpo na bana, aluka mwasi oyo azala mabondeli ya makasi, mwasi oyo akovanda na bana na ti bana na bakokendeke babali na bango toni, to aluka eloko moko mpo na bana wana. Oyo ngai na kopesaka conseil yango wana, parce que bana wana nde naomonela ya baza pete te, baza pete te. Nde bazalaki na mama na bango, mwasi na koya azala mwasi moko vraiment ke Nzambe vraiment alakisi Marcelo abala ye. Yaka soki ya nani, oh, mitelengano te, akotia bana na désordre, ekotia désordre makasi. Ndeko nanga Marcelo, nalobeli eloko oyo parce que ewuti na motema na nga. Mwasi okobala, mwasi wana mpo azala moteya monene mpona bana wana, parce que bana wana nyonso ndenge oza soki na 4, eza na 4 éducation. Moto na moto aza na ndenge bakomemela vini na mama na bango, parce que mama na bango makambo so bakobomba bana na ye. Mais mwasi wana koya aza nanu, ye aza nanu, azotala nanu, ye azobanda, akotala na bana yo te, azotala sikoyo ya ye ndenge azoya na yo, parce que basi mosusu bayaka na bolingo mosusu. Mama, ndeko nanga Marcelo, okoka so oloba na bana te, okobengana na bana basi mosusu. Keba, atielo sukali kote nyonso, lala lulala alelo ngange na Londres, mabe ekoti, atielo sukali place nyonso. Mama, okobosana na bana, nguma mela mobondo, obosani na bana, akase kote nyonso, atikali kaka yo na ye, obosani. Yango wana yo lokwa mosala Nzambe, Nzambe alola apesa kimia. Nga prière na nga eza kaki Nzambe alolo asala likolo na se, apesa kimia, ozwa mwasi oyo wakobokola bana na malamu ya solo. Marcelo, soki moto alobeli eloko te, ngai nayebi so ndeko na nga, Nzambe alola apesa mwasi moko ya bien mpo bokola bana wana. Soki ozwi kaka o te mpo na boye, ndeko na nga Marcelo, okochanger basi lokola bilamba ochangeaka, parce que bana mpe baya malembe te, parce que bana ti bakoli bazomona sikoyo mama aye bango na avantage mama na bango azalaki, motu mosusu azwi nyonso, bazotiango na motu. Yo sikoyo ifo eboya maîtrise nini okozala na bana na sens wana, mwasi nini akozala maîtrise ya bana wana. Soki nalobaki mpe nalobi no mabe, ndeko Marcelo, limbisa ngai. So mpe nalobi malamu, Nzambe azwa loko, parce que eza sikoyo eloko etikali ka yango wana, eloko etikali ka yango wana. Butu malamu.